soit agréable. Merci beaucoup. Merci à mon beau-frère. Lui-même, le Boss Live TV. Masolo boy, ok, kolala. Ah. Eh bien, je vous salue encore mes chers compatriotes congolais, euh, Banapoto, Europe, Canada, Païtou Bozali, Asie, Australie. Donc c'est toujours votre humble serviteur, votre animateur du moment, Papa Nabi Vincent Vincent Germain, Mobala Liz Mukand, la patronne, la Yaya, Fala Barona, mikolo kaka nde bosi bomesani déjà parce que si bozweli ya gout ya kolandaka boss eh, chaîne na bino boss tv live na émission na bino eyinda eh, mabe ekoti eh, eyinda kaka mabe ekoti donc chers amis je reviens encore une fois de plus omoni déjà depuis tosalaki mwa déménagement oyo eza déjà euh, pala sika epuis plateau omoni eza mwa différent papa na oyo tozalaki l'autre fois en tout cas napesi bino merci ya trop par rapport na nyonso tout oyo bobengaki ngai ndenge kaka bobenga nga chaque jour heure nyonso bozobenga na badossier na bino na makambo na bino ebele ebele e tolobaki bo civil live nde charge ya bana congo awa na poto je dis un grand merci na levie ndudi eh, masa na nga moko ya bogar azalaka na eh, na Birstown na Illinois napesi mbote parce que po bengai ngai tosololaki mwa mingi mingi vraiment napesi merci na Panayotis Malmas papa na Christ eh, Celios et merci mingi lisusu na petit na ngai silombe balobi émission ya monene eza mpena dimanche oyo bokobenga bino to bokota pour ke tomi kosola ensemble chers amis lelo naye kaka kopalola mwa moke nabaki dossier ya lelo nabaki bapaster en tout cas lelo naokipe bino mwa ndambo c'est-à-dire première partie tozolobelela nano mambo ya dossier de billet na ndenge bobengaki ngai ekotaki na basemaine oyo toleka donc mwana bamwa mobimba to oyo nazwi bacoup de téléphone de partout ndenge mpe tosalaki émission na dj tox ye tozala leki na biso oyo ayaki koloba oyo abanda komona parce que mon émission tozolobaki eza mpona moto nyonso tout moi j'avais dit que je suis là pour tout le monde nabaki ata koka ata aveugle ata oh, tout le monde oyo aza na besoin s'exprimer tokopesa ye temps parce que toza na pays oyo ya loi et la démocratie exige quoi c'est-à-dire que tout ce qui a, ce, tout, tout ce qui a besoin de parler moi je suis là pour qu'il napesa ye occasion donc émission ya biso continue merci mingi lisusu na isabe biletue oyo atika nga te wana masa na ngai baconseil masa kati adula totomboma etm donc balobi indiana mais mystique mystique indiana se tomba déjà euh, avec le bébé winner en tout cas lelo nabaki tozobanda na dossier na dossier oyo tosololaka toujours chaque jour oyo ya babillet et puis tosukisa na dossier ya bapaster ndeko moko abenga nga nakende otanga eh, nakende otanga message ya ndeko moko bon naza so abenga na wiki epuis nakomi yango quelque part na mwa agenda na nga na ipad kaka naselaka ndeko moko ayebisi nga aza ndeko ya mwasi nayebi nkombo na ye mpe te abengi nga ayebisi nga bi ah papa en tout cas merci mais nalingi olobela nano likambo oyo na bandeko batika bazwa mayele parce que ye il paraît-il ntango ayaki poto basombelaki mpe billet eyaki kose retrouve ki bazalaki trois personnes bana basi na kati ya ndako mama ayambaki bango toujours na états-unis et abi chose étonnante moto ayambaki bango sombeli bango billet apesa bango batashe ya misala na kati ya palais na ye lokola bana misala abi ye tashe ne ezalaki chaque jour fakenda kozwa bana ya mama na na ekole mpo kaka aza na nyonga biye ndeko mosusu mosi role ezalaki anikaka mamire chaque jour soki mire apale je sais pas soki ya cuisine je sais pas oyo mosusu role ezalaki bapesaki role chaque jour ye moto akonikaka bathroom oyo tobengaka toilette na français est-ce makambo yango eza bien to mpe eza bien te toboyi te bomoni yango ndenge nini bopesa biso kaka baréponse kanda ezalaka toujours parce que tozomona makambo wana états-unis soki osombi ndeko billet vraiment ndeko na aye na palais na yo ndenge bandeko bakomaka bana misala ndeko mosusu mpe abengi nga abi na nga ah alandaki émission tozalaki na dj tox ye il paraît-il akotisa moto ye wana ndeko na mobali aloba na nga biye babenga ye babisi ke non zela biso bona bon sauf ke bamoyen na kongo ezalaki limité ayaki na ndeko moko ya mwasi bakuplaki na ndeko ifa ayamba bango awa e bacharge ya futa 9000 ah, Donc ntango soki akomi awa azobana ngai, ah papa, neti ngai nakota, moto ayambaki ngai, nayaki na ndeko na ya mwasi. Par exemple, naye na ndeko na mwasi, tokomi awa, acharge ngai na futa su 9000. Yango nde badossier tokoélabore lelo. Après nazongi so bapasteur, parce que bapasteur mpe, paraît-il, bango mpe bakomi, bakoti na kopo wana. Soki asombeli ndeko billet, ye mpe akomi kocharge, bafuta ye triple. Ngai nayebiki mosala Nzambe, même Bible esenga soki osalisi, osalisi na droite, liboko ya gauche eyeba te. Mais pasteur okoti na kopa babillet, eza soni mpe mawa. Toujours la communauté congolaise, c'est la honte de l'Afrique, laisse-moi le dire, chers amis. Soki mpena otali na bien, neti na kaka liboso, ndeko abenganga binangaki ye, bayambaki ye, bayambi bango, azali trois jeunes filles na kati ya ndako wana, bapesi bango horaire: yo ndenge oza boye, yo okende ozwa mwana na école chaque 15 heures, soki 15 heures 30 so bana babimi classe. O mosusu babini ya banda konika bamurs ya palais, soki mpe ndenge nini ya baforum, tout et tout. O mosusu bapesaki tâche ya konika baforum. Mama, ata mpe na yo moko, vraiment, est ce que na Congo vraiment, na temps réel, yo kozwa bana misala ata misato mbala mo ndenge wana? En tout cas, bandeko na biso bacongolais oyo bozosalela mpe na soni e bapela ntango ozokota. Nga na biso nazalaka toujours na katikati, nazala toujours na katikati par rapport à nyonso tu tozomona. Nga, mpo na ngai, eza bien te. Soki osombi ndeko billet, akomi akosungi ye loko, eza business. Ezelaka azongiselo moke na yo, akozongiselo wana, c'est tout. Okomisa ndeko na ndako noloka bana misala na yo te, mpo ndeko wana mpe dans peu de minutes abandaka mosala, bokokana lemso, akosuma leso moto akoleka yo. Donc ça vaut la peine. Donc ezaka congolais nde moto azala baidée wana, mwa esprit wana yaka mwa kanai bridge bolese. Nasolaki no lelo, omeka ocontribue mpe na baidée mosusu. En tout cas, napesi yo merci soki ozali na jetu Naomi Mabundu. Donc napesi bino merci mingi na baidée mosusu bopesaki ngai. Donc bino moko bozolanda ndenge peuple congolais azose dirige na bamboka oyo, surtout likambo ya dossier wana. Atuka nga na kotika makambo te ti tokomona changement. Ndenge nga na kotika, mais sinon te, chaque jour nakabandaka kolobelela. Babaki petit bolowa, la voix cassée internet, yo asayaki papa na Jeremie Ngombo. Donc baje eza te mpo na bangaka moto mpe naza influence na moto moko mpe te, mpo nga moko prêtre, nga moko boss, nga moko mambo ebele. Donc atosala so mpe ndeni. Donc et puis moto moko mpe, et puis so obi okangela nonga kanda esa nonga, so mpe obi bon nayebiso noki émission, soki esepi so te, zape na yo, oloba nde olobaloba, mpo so banda oloba so nayoki yo, donc obenga mbila kolobaloba no kutu même pas. Congolais, faut changer bacomportement kaka nde tolobaka toujours quoi, hein? Isabe bile tué, napesi mbote na patu, eh? Patu, eh? Patu Bugari, esika ozali, bambote trop na Igo Kaneko, sans oublier Christophe Moma na Nono Tsabu, bango nde batéléspectateur na biso ya Boss TV. Nabaki dimanche oyo ezoya kuna na, à partir de à 17h, émission en direct. Naza na besoin baappel na bino kote, puis bato oyo, surtout bino bato oyo baboss oyo bosombelaka babillet, na mpe na besoin boya mpe boloba bapasi omonaka par rapport so moto billet moto aboyi kofuta. Mais mingi nazwaka bacoup de téléphone na bato bozonyonga, bato sosombeli biya ye, bokomi onyonga ye. Donc nde nazwa coup de téléphone. Donc émission nanga eza mpena na katikati ya motu tu lokola bino bato so bato babillet bozomonana te, bozoloba te. Donc yango wana omoni tozokipe mpena mingi na bato bazobenga trop, bato bazoloba trop. Nazongi nano bapasteur. Pasteur, kopo oyo vraiment eza kopo oyo eza bon. Soki ososala yango, osongi ndeko osombeli billet, tant que pasteur, mpo na nga kutu okosenga kaka bazongiselo mbongo nosombaki billet. Nde ezango ba 1200, 1100, ba 1050. Ntango pasteur okomosenga double, yebaki ekomosala lisumu, parce que yo motema na retard oteya bato. E ntango oteyaka bato wana, tolobi teke yo oza saint te, mais yo oza nde mobateli bapa te. C'est-à-dire il faut ozala, c'est-à-dire moto billet, pasteur okosenga eloko te. Et puis il y a des pasteurs, et puis pasteur asombeli mwana mwasi billet, soki akomosenga si nzoto ya mwana mwasi, eza soni, surtout bapasteur congolais. Et lisusu naza na bainformation ke bapasteur mosusu bakota mpe na couplage. Un pasteur andimi bacouple, atikima pasteur na Kine, lokola moni kope États-Unis, andima ya na ngulu lokola bacouple. Est ce que oza mpe na pasteur, et puis olengela liboso ya bato bandeko te? Esi nakota na église moko awa, chers amis, excusez-moi un peu, nabai na okipe dossier vraiment. Nakoti na église moko awa, pasteur azoteya bato ke nazo mama hein, na église hein, tofai na église awa, bake ah mama, namoni mbala osomba motuka bien, namoni mbala vraiment makambo nioki awa na poto. Babiloko wana bapase, botika biso, botika biso baenseignement ya Kongo wana, boya nango na poto awa. Awa na poto, eloko ya motuka eza eloko akende na losambo te, eloko lokola lupango. Combien de Congolais oyo kutu basomba ndako na Congo te, basomba ndako na poto awa? Ah, eza mama ndoto te. Est ce que mpo ozwa mosala awa na poto, faut que osala veille, faut que osala jeûne? Naotuna bakongolais na biso tu bozali awa na États-Unis awa, nani yango asomona bavoisin na ye basali jeûne pour que Nzambe apambola bango, bazwa misala, bazwa nini? Nani? Na Kongo tosambela trop, kasi toza na pasi kaka. Ah, basambelaka moke, mais pourquoi bazoleka biso na baavantage? Pourquoi mpona bango misala ezali? Pourquoi baorulela mituka kitoko, mais biso osambelaka, tozomata bakombi ti lelo, tozofanda ba 7 7 na ban? Mais kosambela, soki lelo na cimetière ya Kitambo to mpe ya Ngaliema to mpe ya wapi, je sais pas, to mpe na Mbeteki, omona bamort oyo bazokende kokunda, okondima te. Mais nga, depuis na poto, ça fait ata soki 5 yango naza kokisa na mboka oyo, soki nakomonaki ebembele biso une fois kaka. Mais na mboka biso tosambela trop, mais trop de mort, mpo na nini? Tomitunaka vraiment. Congolais motema mbe azolinga kotika te par rapport, pourquoi toza na besoin bapasteur na biso? En tout cas, naopesa berger Cédric Wawa, la jeunesse ya lelo oyo etaleli yo mbote. Soki ozali, boteyaka biso baévangile oyo keya kobongola motema mpona komona bisengo, mpona komona bisengo ya lola ndenge ezalaka toujours. Boteyaka mutu surtout baévangile oyo ke motu atika mabe, motu atika kozwa mwasi ya moninga, motu atika ekobo, motu atika moyibi. Baévangile toza besoin yango wana. Mais baévangile ya baprospérité ke nazolota ke yo okosomba ndako te, wana eza biloko ya Congo. Bapasteur congolais oyo boya na Amérique, baenseignement wana eza baenseignement ya Congo oyo bana onyokola bafonctionnaire. Papa na oyo tozozwa mosala te awa na États-Unis, mosala bakendela yango veille te awa na États-Unis. Mosala, bon, toboyi te, faut tosambela parce que toza bato mpo tokelami na Nzambe oyo apesi biso pema partout. Okenda misala parce que soki devini moto eprotégeaka biso nde esalaka tozala. Mais baenseignement wana ya keo naloti sertel na te, basimbi boya nango wana te. Ngai moko nayoka na matoi nanga, pasa azobaki: "Mama, naloti yo ozosoma motuka ya bien semaine mois prochaine na église awa na États-Unis." Est ce que eza na sens awa posoma motuka ya rouge to ya vert équipé? Donc bapasteur na biso mpoma bochange. Et puis bino bapasteur bokoti na cope babillet. Il y a eu des personnes même je connais oyo baya mpe lokwa couplage, pasteur bacouple lokwa ngulu. Est ce que Nzambe oyo osambelaka wana, Nzambe oyo aza Nzambe, akoki kosunga te yo ya États-Unis na bavoie normale? E nayebi basali na Nzambe ebele aya awa, be atika mwasi na Congo, mais andimi acouple mwasi na ye mpo mwasi na kota États-Unis. Mais aobosana ke kaka ndenge ayebisa soki Nzambe, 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 oki so asambeli Nzambe, Nzambe akopesa mwasi na ye visa légalement. Mais basala na Nzambe ebele andima mwasi na ye akota na ndenge akope. Après, ntango mwasi na akoti, ayebi ke mwasi akoti na couplage, andimi abalisa mwasi na mobali mosusu, akota ndenge couplage. E lobi na mpe mona mpe dimanche église aplante madame, aplante madame nini église ke mwasi nanga akotaki, Nzambe asali. Non, et puis na motema nayebi ke mwasi na akotaki na corps yango. Nabaki vraiment lelo ebiso ya liboso tobandi, je crois na lelo toza le premier. Mais et moi de comme quand tobi moi tochange moi appartement banini, donc nde ifai nalobelela mpe na bino. Faut boyoka, faut botosa. Boss TV Live eza wana mpona bino. Nde rôle oyo toyaki kosala internet, tolobaki tokosala toujours oyo bango bazala nango te quoi, hein? Bivance Atiomeya oyo aza nsima caméra, mwana nga liboso. Donc babi mikolo mingi akumba bilili, donc nayebi te quoi. Sans oublier leki na Iverson oyo toujours baza wana mpona kopesa ba conseil. Fala barona, nayebi ke kami tosepela, mais il faut toujours droiture baligne moko boye ndenge bosenga ngai ya na bino nazala e tokontinue kaka kosala mosala. Napesi su mbote na Cyril Kadima, masala ngai mobali ya mama komona ezokima nga, masala nga Cyril Kadima. Mama Zaina, en tout cas, nayebi yo avant kutu avant basala kutu vote, yo ozali eli mpo nayebi boyebi bato boyambi ba biso na Amérique na Springfield à l'époque dans ses souvenirs. En tout cas, namonaki ke élection ezali tu et tout ndenge mpe bapropagande ezali. Bon, je sais pas soki si baélire, non, je sais pas. Mais en tout cas, napesi mode mingi mpe ozali tokomona na kala mingi te. Inayebisi bino mpe rubrique mosusu ezali oyo ya meilleure photo de la semaine. Je crois meilleure photo de la semaine oyo bozolanda yango mpe kala mingi te. Nani yango toyeba oyo photo ezalaki kitoko na Facebook, bato bayimaki nde tokotya dossier oyo eloba vie na nga Zacle Babasoli Mola longuement député esalanga plaisir à trop. Le vieux Willy Bakonga, ministre ya sport, vieux atangisa ngai kobanda troisième ti nazwa diplôme d'état. Bango nde bakokata makambo oyo. Soki osombeli ndeko no billet, nazongisi wana, osombeli ndeko no billet, yebisa ye: yaya, billet nasombeli yo 1200, fois deux nango epesi totya, bon, fois deux totya epesi 2500 et comment 2500. Mais lokola oya na palais na ngai, ofanda na omemona kosa social banini, esengo mwa carburant, mwa nini, mwa kolia, mpe obakisela ata mwa 500, ozongisela ata 3000 $ par exemple. Nde yango wana masolo. Mais ntango osombi moto billet, okomisi yango na 6000, 7000, ekomi moyibi. Boyebake bambongo wana bozwaka wana dabe, mbongo mpe esala mpe eloko te. Ntango bafuta 200 200 par chèque, moto mosala ekatani. Donc omona teke no bambongo oyo balukaka esika moko. Mponga nayebi, toloba biso bato toye na ba 2012, bon, tobana bato tokuti na ba 2010 ntina lelo, totya ata lelo 6 ans ou bien 7 ans après, non, nayebi te moto asala kopa babillet, atongi immeuble na Congo, jamais. À part bandeko mosusu toyebi na Congo, onati ndenge mona yebi, en tout cas félicitation ya songo mwa immeuble pa ya bando obetisa badevine wana, bino boyebi komona ye. Donc moyen naloba kuta ya te. Mais na bandeko tunga nakuti kobanda 2010 na lelo oyo atongi même na bambongo wana eza te, parce que ntango ozozwa motu mbongo na ndenge moko boye ya komonela mona mwa kanaille, parce que aza na position de faiblesse, lokola ne devient mwasi na bana yo bimi osombele billet bani, ntango bakomi awa bandi zo mpe nde nini, mais balala ezokotakota mpe ekoti efuti bile esali so mpe ndeni osala yango mpe eloko moko te. Zwa luka mbongo na ndenge ya propre, omona que tu seras béni et la main de l'Éternel sera sur vous et omonaki opambolama. Pour nga so neti nga so motu billet 1000 ou bien 1200, nabi bon, ozongiselanga fois deux nango, ekomi tokomi na 2200, tokomi na 2000 soki 300 ou 400. Ah yaya, bakiselanga mwa 500 mpona mwa hébergement, ça c'est normal. Mais ntango okomisi billet na ba 7000, ba 4000, 5000 wana, eza kwa ozomonela motu parce que aza na posa faiblesse. Mpo toyebi Congo ya mosu, mbongo billet ezalaka mwa mpasi. Donc c'est un peu ça oyo nanga nakabana na mpo ya lelo. Ndenge na nazopesa mbote na Ale Woto, nazopesa so mbote na Panayotis Malamas, papa na Kristo. Donc makambo oyo vraiment tokotika yango, tokolandela yango ntina suka. Surtout nayebisaki ndeko moko oyo, donc ye ti lelo bamessage nazoyebisa: tika, tika, ozoyoka te, nakotanga nkombo na yo. Oyo aza na moto ya koyoka ayoka. Ngai nabaki oyo eza États-Unis. États-Unis eza mpe na makambo na yango, moto akobangisa moninga aza te. Donc bobika nde ezalaka émission nanga ezalaka toujours na deux parties. Sikoyo nazokende mpe na bandeko oyo vraiment misusu babengani nga mpona bato oyo bayambaki na bapalais, bafilme bosalaka bango. Yo mpe na Congo ozalaki kuna na Congo kaka ndenge bisaka bino na Congo, akobanda obenga awa: yaya, bona bona, aza na besoin na ya bona botu etu banini, basombeli billet. Surtout mokolo bapesa oyo date, kende na Sabena to mpe à l'époque, non, en fait ezali Sabena lelo koma SN Bruxelles, to mpe na Air France to mpe na Éthiopie. Yoka ndenge bamerci ezala, ah tuka Nzambe, okimi mbango, oki mpe kozwa billet. Mais ntango okomi, obandi bafilme, bino mpe bozala mabe. Mbongo bato olingi opesa te, okomi prêtre, okomi sapeur. Mais na Congo obana mpe kolata te, toyebi mpe obana mpe kolata te. Ndeko mo abenga, ayebisi nga ye asombelaki famille moko, mama moko buna bana, nayebi ye, ayambi bango, bafandaka. Ekoma ntango akomi awa, o azalaka na famille awa, mais ntango ozali na Congo, ozali na famille te. Okomi awa, o non, nazala na famille na Miami, onaki famille nanga. Ah, mais yo soki ozalaki na famille na Miami to mpe na Missouri to mpe na Springfield to mpe wapi, excuse ngai, mais ntango ngai il fallait famille wana ebengisa yo te. Mais yo motu mosu asombeli billet, okoma awa, ote na famille na Chicago, nazalaka famille na Dallas. E ndeko wana azoyebisa ngai bi azoregretter. Ayambi yo na bana, un mois, 2 mois, okangi bisaka, olandi famille na yo emonana. Mais kala famille na omonanaki te. Eza bien te, surtout Congolais. Yango moni oyebisa mpe bandeko wana nde babisinga ke biso tosomela bato babillet oyo tosponsorisaka bato, tokomi mpe kolemba kosala kopo wana mpo Congolais babi toujours ya mabe, abus de confiance. Yango mona moni émission na ngai ezala toujours na deux parties. Soki natake kotu, na koatake mpe kotu oyo. Merci mingi na bino mpo nayebiki boza ebele bozolanda na moment oyo. Adula totomboma ATM masa na ngai, oyebi oyamba mpe bato ebele. Eza na besoin ya bacommentaire na bino, eza na besoin ya baconseil na bino pour que tomeka koenseigner communauté congolaise e tambola malamu. Mpe nanga Cédric Alombo, hein? Sedaman, napesi mbote esika ozali parce que nayebi kolandaka mpe ngai. Bandeko na nga tu ya Boss TV Live, bamasa na ngai nyonso to boyebi, ata oyo natangi nkombo te, mais bozala toujours de cœur na ngai et puis boza mpena na motema. Napesi Alain Kemo mbote, le grand boxeur ya bana Dallas. Tobaki Boss TV Live ekota partout. Bientôt là, tozobule tomonte groupe ya théâtre na Dallas awa, groupe ya théâtre mpena bomona mpena tokojouer na ndenge nyama parce que nga moko mpe je fis, hein, je fis po biso toleka nga biso bon partout palpa, topalpa, tolekaleka mpena partout. Yeah. Le pauvre Sans Souci d'Afrique, hein? Sans Souci d'Afrique ayebi nga, ata mwa mokolo moko naleka na groupe na ye, asala test wana. Donc basera ba, je crois, ba Omega à l'époque. Yango mpo tobule, tosala na groupe théâtral na danger ana kata Dallas mpo to baprojet ebele na Congo. Naki kopesa mbote na petit nanga, fils Alunga de Blaise Ngumu, Nata Lungonzo, leki nanga propre. Napesi no mbote esika bozali. Napesi mbote na bofu nanga moko azalaka na mikolo babi Espagne, na Madrid wana, Samuel, eh, na Madrid wana eza na garçon moko mobali ya milolo, kombo na ye Samuel. En tout cas bofu, napesi wa mbote ato soki ozali en fait na félicité bacourage na yo parce que tokoma mo ebele mpena tokanga mpena masolo pourtant tokokita bakini wana to danger dégâts système ya gegegege neti kaka kuna eza ya ye mweni ngidi naleli. Donc merci, émission komokoma suka. Bozape te vraiment, dimanche bozala ebele ebele, tosala émission en direct. Nunu tabu bokota kota, tobenga parce que totya mpe na live awa, tosala émission. Moto apesa basuggestion na ye, moto aloba ka ekomelaki ye, surtout na badossier oyo ya biye na tante to mpe nini so mpe yininga mpona lobi so mpe nini wana matali wana. Moi, je fais que mon travail. Naza lokola ndenge Jésus Christ ayaki koprêcher pour que bato babongola mitema. Atanga na Jésus Christ te, mais boyokela nga mpe bondimela nga. Oyo nalobi eza baeffet réel oyo tozomona awa na kati ya Amérique. Soki film baninga ezoseka yango, film na yo mpe ezali. Ata babiso nde toyaki, bamonaki mpe babiso baale oyo bato bamona biso, batieri mofilaki kare, bamona biso nde toya baprésident Alphonse Masamba, seke biso mpe tomona mpe bato baya nsima na biso. Masolo ezocontinue toujours awa na kati ya Boss TV Live na résidence privée. Toza awa toujours na Dallas. Nga nazobenga mikolo balobi ezali to na village ya Gbadolite, sika Marshal la Presse afandaka na Kawele. Danger, danger, kotikela danger. Petit nanga Doris Chimanga, mikolo na lelo mabe. Doris Chimanga kwati kwe, donc babi ezalaka mikolo eza yo. Donc merci mingi na bino tu. Nayebiki bopesaki mwa tabola na ngai so moke. Bandeko tu ya Illinois napesi mbote, bandeko tu ya, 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 ya Texas mpe napesi mbote, ezala Missouri, Caroline du Nord, euh, partout bozali vraiment na monde entier bino tobolanda nga. Masa na ngai Dadi Van Damme ekanyaka Jean-Claude na, na, na Paris na France napesi mbote. Mwana na ngai Amelia Maboso napesi mbote elongo na bebe Ladi, napesi mama na ngai azala na Londres, mama Zola Pasi napesi mbote trop. Masa na ngai Serge Bena, bon, bon retour na, na mabele nayebi ozali na Kin, bisingo ozongi déjà mpo na solo na bolese lelo donc esanga ozongi déjà. Napesi mbote soki ozali Olivier Elvada Jimel, eza toujours prochaine émission omona Jimel mpo yolelaka Jimel. Donc merci encore na grand prêtre mère Lise Mukanya, la patrona, petite sœur propre fa la barona, bongo semeki ya moto noyela piana kapinga kanyinda. Donc napesi mbote soki ozali. En tout cas mpo alo tosuki wana, merci et à très prochaine, bye.